Elohim incomparable. Totanga makomi na Nzambe na mukanda ya Genèse 16 à partir ya verset 1 tina 12. Alléluia. Genèse 16 verset 1 tina 12. Alléluia. Oyo ezali lisolo ya mbotama ya Ismael. Lisolo oyo ezali kotalisa biso batu mine. Batu mine ezali Ismael oyo abotamaki, Abraham oyo azalaki tata na ye, Agar oyo azalaki mama na ye, na Sarai mwasi ya motema ya Abraham. Lelo temi na biso ezali ke mbotama ya Ismael. Olezala mbotama ya bénédiction, mais ezalaki mbotama ya malédiction. Ismael abotamaki na lolenge mwasi na mobali vraiment balinganaka te ke babalani baboti mwana. Bible ezali koloba na biso Agar azalaki mowumbu ya Sara. Azalaki mowumbu ya Sara. Des fois biso batu tozalaka na patience te. Biso batu tozalaka na mulende te. Biso batu tozalaka na kondima te. Biso batu tolingaka kozela te. Sarai awa azangaki patience. Sarai amonaki pona ye libala ezali bana. Sarai amonaki ke Abraham ndenga azalaki na bana te. Meme Abraham abandaki komitungisa te. Mena makanisi ya Sarai. Amoni ke ndako ezalaki na mwana te. Yeko azalaki kobota te. Yango azwaki likanisi. Alobi na Abraham ye moko. Sarai alobi na Abraham ke okoki kobota na muumbu na ngai Agar. Alléluia. Nakokamwa. Ngai vema mubali o yanga moko tata bana na nga na kati ya ndako. Ole siko na zela tango ya Nzambe. Na zeli tango ya Nzambe te. Na zwi mubali o yanga moko na kabiye epai ya muumbu na kati ya ndako. Bien-aimé ebele pe bakaba pe mabala na bango na bana ya misala na kati ya ndako. Okabili bala na yo moko tikali sa mobali. Mwasi oyo kabili mobali na yo akomi ko rene na ndako, akoki ko kweisa mibeko na ndako, yo okomi ko lela pona nini patience ezalaki te. Alléluia. Sarai alobi na Abraham, bien-aimé, batata pe bazalaka faible. Peut-être pe Abraham pa banaki ko lula na ye Agar. Mais abanaki ko tia na ye kana makambango te Nzamba banaki ko épargner ye. Mais ye moko Agar tango ye ko fungola munoko esengelaki sikoyo Abraham azwa nzela ya kobima na Agar. Alléluia. Poete Bible ezali koloba na biso ke Abraham andimaki pe makambu ya Sarai. Sepelisaki ye asepelaki nango vema ayeba pe nzoto ya mowumbu na ye na kati na ndako na ye. Hallelujah. Des fois biso bana na Nzambe promesa ya Nzambe toyeba kakobatela yango te. Nzambe akani ya pesa yo 6 yo moko zaliko kene na mobe tango zaliko kene na alphabet oye tali B mukolo moko pete na A Nzamba ko pambola to porto na Z. Hallelujah. Abraham, hallelujah. Abraham azalaki na kana bien-aimé na tango wana na kana salaki mbula zome tango makambu oyo esalamaki. Abraham abimaki na Agar. Bible ezali koloba na biso tango Abraham abimaki na Agar. Nzamba salaki pe ya minene. Nzamba salaki bikamwa bien-aimé. Après Agar akomaki na zemi. Nini oye lekaki na tango Abraham. Na tango Agar akomaki na zemi bien-aimé. Mbanda soka akomi na zemi. Mbanda zali na mwasi oyo abotaka te. Amimona kama peka emati. Bagrade emati bien-aimé. Yo zali lisusu na tina te. Abandi kobenga yo kisita alobi na yo mela milangi. Haleluya.
Agar atretaki Sara na bakombo nyonso ya ba stérile. Peut-être ndeko na ngai ya mwasi yo pe ozali na stérilité obotaka te. Peut-être ozali stérile na kota musala, peut-être ozali stérile na kota ya mbongo bien-aimé. Lelo na ye koyebisa yo esengeli ozala na patience. Alléluia. Kozanga patience ebele bateka mabota. Agara mi monaki bien-aimé, agara zwaki ebonga. Agara zwaki likolo, akitisaki yango likolo ya mutu na ye. Akanisaki azomema mukili na mutu. Nzoka nda memaki mwana ya malédiction na kati ya libumu na ye. Puete Ismaele azalaki mwana bénédiction te. Ismaele azalaki provoqué na Ana na Sara pardon. Ismaele ezanzambe te mutatiaki ye na libumu. Haleluya. Ezali nzambe te ezali agara te mutasengaki ye pa ya nzambe. Me Ismaele ayaki na kombo ya Sarai. Haleluya. Bible ezali koloba na biso ke lolenge nyonso yo kosengela nzamba kopesa yo. Nzamba pimelaka na ye mutu te. Soko sengi malédiction, nzamba kokitisila yo malédiction. Soko sengi bénédiction, nzamba kokitisila yo bénédiction. Soko sengi libala bien-aimé, nzamba kokitisila yo libala. Peut-être osenga libala, osenga bana te. Peut-être osenga bana, osenga libala te. Ebele tomona kababota, mibali bazali te. Mazali kobota, akomi na bana 5-6, me mubali azali te bien-aimé. Mususu abala, kasi bana bazali te. Bien-aimé, bana bauta kepa ya nzambe. Awa Sarai azali kotali sabiso, kazanga ki patience. Yangwa kabaki mubali na ye, na mwana ya musala bien-aimé. Mabe oyeza agara te mutasala ki yango. Mabe oyeza Abraham te mutasala ki yango. Me mabe oyeza Sarai, mutu asala ki yango. Alléluia ba mama. Des fois biso nyonso ba biso moko ba mama tokotisaka ba mbutu na ndako. Na tango siko Sarai akotisaki mbutu na ndaku, akomi ko deklare lisusu epa ya Abraham. Pona Abraham asala nini? Alléluia. Abraham azongisaki ye kake pa ya Agar. Alobi na ye, Agar azali moumbu na yo. Sala ye nyonso oyo motema na yo ekolinga. Alléluia. Azanzambe na bikamwa. Ndenge tosenga kabiene me mukilwe salama na liloba. Ndenge yoko senga ndenge poko zwila. Soki osengi lipa, nkola kopeso mai te. Soko sengi mai, nkola kopeso nguba te. Soko loni madesu bien-aimé, oko pindola masango te. Oko pindola madesu kaka, haleluya. Yangwana Sara pindolaki. Sara kabaki libala na ye. Epa ya moumbu. Moumbu azaliko denda. Moumbu azaliko lakisa Sarai. Ke azaliki sita. Amela milangi. Aleluya. Sagara kanisaki. Abotaki mwana lipamboli. Agara kanisaki. Azwaki héritier. Agara kanisaki. Nandenga azalaki koseka Sara. Akobota mwana oyo. Akozala converner. Yabana Israel. Zoka zali kobota mwana oya kozale nemi ya batribi nyonso ya Israel. Haleluya. Haleluya. Agara moumbu ya Sara akomi mokonzi na kati ya ndako. Akomi ko manifeste mabe na kati ya ndako. Akomi ko maltraité Sarai kolo mobali. Akomi ko maltraité likolo kozanga kondima. Kondima tanke babengi ye koko ya bane bele. Kondima ya Sarai ekendaki wapi. Patience ekendaki wapi. Fidélité ya Sarai ekendaki wapi. Abengi pa Abraham mon Seigneur. Hallelujah. Balinga mikokaba mubali na yo pa leki na yote. Ata mubali yango azali na mbongo ebele. Koloba teke héritage oyo ndenge tosala na Afriki, héritage wana ezalaka nini? Héritage ezalaka lupangu, héritage ezalaka television, héritage ezalika ba chaise fateya, ndenge tolobaka. Héritage ezalika mesa ya salon. Bien-aimé, okamati pona lupangu, pona ndaku ya kitoko, pona salo kitoko, na mbeto lalaka na matele ya niekese, okamati leki na yo, ayako botela yo mwana bien-aimé. Haleluya. Mwana wana leki na yo akobota, awuti na matrisi na yote, awuti na libumu na yote, akozala toujours mwana ya leki na yo. Haleluya.
soki kombo na yo ezalaka lufankenda mwana wana komi Madalena mutaboti ye babanda kobenga yeke aza mwana ya Madalena leki ya lufankenda. Alléluia, gloire à l'Éternel. Sara mona kibimona mona. Hallelujah. Abraham azongisi Agare pa ya Sara. Alobi na ye kazali boumbu na yo. Ngai nazane loko ya kosala te. Nabo mutu na biso bien-aimé. Abraham alingaki ayebisa ye. Eza yo moko mutu osalaki yango. Eza ngai te mutu natindaki yo. Tanke yo kabaki ye pai na ngai. Hallelujah. Bunda bitumba na yo moko. Azongisi yeke Agara azali moumbu na yo. Ngai na kabiye na maboko na yo. Osala ye ndenge yo moko olingi. Haleluya. Kembo na Yahweh. Haleluya. Moko kisina bilaka nani atiola yo bien-aimé. Batiola yo botaka te bando kota libala 2 ans. Okota libala 5 ans. Okota libala 10 ans. Kozala penina te bien-aimé. Liboso ya Ana. Bana ya penine. Balekaki batu zomi te na Israel. Wane zali mukanda ya 1 Samuel. Na 1 Samuel Bible zali koloba. Haleluya. Wana Ana zali kolela na Silo. Haleluya. Ana tika kikolia bien-aimé. Ana zala kikolela na Silo. Haleluya. Alkana monaki Ana zali kolela. Akanisa kipenina zuye bonga. Nzoka nde bonge zalaki ya Ana. Haleluya. Ana zalaki kozwa eteni zomi. Me penina zalaki na bana bien-aimé. Abandaki kozwa na ndenge sengela kite. Na Sarai. Haleluya. Agara mohumbu ya Sarai. Amona kika kitisili kolona se. Bien-aimé yo mutobota bana 10. Yo mutobota bana 12. Yo mutobota bana. Mbandana yo abota nanu mwana te. Na yeko yebisa yo. Kobota bane zako simba likolo te. Kobota bane zako tanga mbuma na zelo te. Kobota bane zaliko mema kantini. Ya mai to tanga ngo. Na oseya bien-aimé. Soki balobina yo tanga bakantini ya mai. Okoko sili sa oseya te. Tanke ba mai nyonso ya mike ezaliko sopana na ebale mebale tonda kate bien-aimé. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Bible zaliko lo barabiso angelu ya Yahweh. Hallelujah. Akutanaki na Agar na Esobe. Ndenga Abraham alobaki ke bengana ye. Ndenga Abraham alobaki ke sala ye oyo yoko sala. Haleluya. Sarai akamata ki Agar. Abengana ki ye na ndaku na ye. Agar zonga ki lisusu na zamba. Ndenge to yebi. Agar kendaki kotelangana bien-aimé. Epai ya kendaki kotelangana. Akutani na angelu ya Nzambe. Bien-aimé. Malgré memaki mwana. Oya zalaki ya malédiction. Contrôle ya Nzambe. Ezalaki peli kolo ya Agar. Malgré mwana wana azalaki mwana lipamboli te. Tanka azalaki makila ya Abraham. Nzamba lingaki Abraham. Oya benga makitata nation. Me Agar azalaki na contrôle ya Nzambe. Esika nyonso Agar azalaki kokende. Nzamba azalaki na ye. Malgré Ismaël azalaki mwana ya bilakate bien-aimé. Natanga Biblia na yebite. Peut-être na komanano na chapitre te. Esika Haleluya. Esika Ismaela bakutama na Isaac. Nanu na monate. Haleluya. Atuni ya Agaro zaliko kende wapi po uti wapi. Alobi kena zaliko telangana na kati na Esobe. Pwete mokonzi na ngai Sarai. Abengani ngalibanda. Abengani ngalibanda ya ndaku bien-aimé. Babengana yo libanda ya ndako sala nini. Babengana yo libanda ya ndako sala nini. Famille buwaka yo sala nini. Comportement na yo zalilo lenge nini. Bien-aimé. Mwasi na mubali bobimana ndaku. Eloko nini eleka. Sala famille nini pona babengana bino libanda. Haleluya. Mutu mususu na tango asali mabe bako bengana ye na mutu te na somo wana na soni wana akozwa nzela mikimeli bien-aimé pweta zaliko mikokate ekipabilité ezaliko pesa ye kizunguzungu. Haleluya. Angelu ya Nzamba yebisi ye zonga epai. Haleluya. Epai yo utaki. Haleluya. Zonga na source. Bien-aimé,
bakonzi ya mboka balobaka na ntango yo bimi na mboka kotikala koboma mutu te, kotikala kofinga mokonzi ya mboka te. Tozali komona yango awa na Europe. Ozalaki na France oviole mwana bato, ozalaki na Belgique oyiba na magasin songolo mpakala, okimi na Suisse, okimi na Deutschland, mekozonga Paris te bien-aimé. Mukolo yo kozonga Belgique, bakokanga yo po ete bayebi yo, baplenti na yo etikala. Haleluya. Yangwana sikoyo Agar esengelaki azonga epai ya Sarai bien-aimé. Esengelaki azonga epai ya Sarai, akende komikitisa liboso ya Sarai. Alléluia. Menasi na reconnaissance. Agar azongaki lisusu na maboko ya Sarai. Alléluia. Makomi ezali koloba angelu ya Nzambe alobaki na Agar okobota mwana, me mwana wana yokobota. Alléluia. Akozala mwana mobali okopesa ye kombo Ismaël. Bien-aimé, bakomba Ismaël na yoka kango kanga na ba musulmane na yoka kango ka pa ba musulmane. Pona nini bangonde bazali tribi ya Ismaël. Bien-aimé, batu nyonso yo basala guerre na kati ya Biblia. Ba Filistien, ba Mandianite, banani na banani na kati ya Biblia, bangonde batu bauta na tribi ya Ismaël. Yangwana bien-aimé, tango totambolaka tozali na Nzambe, tozali pe na Satana. Ismaël oyo alandaka biso, Amana oyo alandaka biso, Goliath atambolaka na biso elongo, esengeli toyika mpiko. Alléluia. Balobi ke angelu na Nzambe tango azali kotuna Agar. Agar azalaki na direction kokende na mboka na Egypte, po ete azalaki Égyptien. Gloire à l'Éternel. Agar azalaki Égyptien bien-aimé. Esobe ya kotaki abanaki kokende Egypte, azonga sikoyo na mboka na ye. Haleluya. Fala zonga na mboka na ye. Agara ozali kokende wapi? Agara ozali kokende okouti wapi? Agara pa koma kimitelangani lokola Caïn. Bien-aimé, Caïn na mukanda ya Genèse 4, Bible ezali koloba tango abombaki Abel, akomaki mitelengeni. Nzambe alobaki na ye nini? Ke mokili mobimba yoko telangana, okozala na esika ya kovanda te, okozala na libota oyo kopesa yo kimia te. Haleluya. Kaya alobaki nini? Lembise tumbu yo pesi ngai. Poete tumbu yo pesi ngai eleki makasi. Me awa Bible ezali koloba na biso. Tango angelu alobi ke Agara kobota mwana mobali, akopesa ye kombo ya Ismaël. Nazotanga ngo bien-aimé na verset 11. Okobota mwana mobali, okopesa ye kombo ya Ismaël. Pamba te Yahweh ayokaki kolela na yo ya mawa, mwana na yo akozala lokola mpunda ya zamba, akobundisa batu nyonso, mpe batu nyonso bakobundisa ye. Akozala na esika moko te na bandeko na ye, akobanda kofanda ye moko. Alléluia. Bien-aimé, bengana Ismaël ya libota na yo. Ismaël ayaka kaka na guerre. Sarai na kozanga patience bien-aimé, abosanaki ke Nzambe apesaki ye elaka. Après ya kobotama ya Ismaël, angelu na Nzambe akutanaki na Abraham. Ba mama, tozala na patience. Okendaka na ndako nganga pona nini? Koluka nini? Omelaka banzete zanga mutuna makolo pona nini? Batuti lako banzete, omelaka banzete wana mikolo nyonso, osilisi deja combien de bidon ya banzete. Otie Yesu wapi bien-aimé ba mama? Ba mama bozuna nubana te. Botie Yesu wapi? Botie kondima wapi? Fidelité na bine zali wapi? Haleluya. Ba Sarai na mabota bobima. Haleluya. Boka ba mabota na bino na garte. Boka babana na bino na garte. Agara kobota bana ya malédiction. Boka babana na bino na baleki te. Okabi mubali na yo na leki. Pone héritage bien-aimé. Héritage wane kozara ya yote. Kozara ya mwana leki na yo. Na leki na yo. Yoko banda kolela mikolo nyonso. Alléluia. Sara bazolo bana ye okobota mwana. Sara zaliko seka bien-aimé. Na chapitre 18, Shara zaliko seka. Azaliko seka kanisa ki angelu na Nzambe. Azaliko salise baje.
Nzambe azali mwana ya mutu te pona kosa biso bien-aimé. Tango totambolaka na kondima. Na kati ya eglise tozalaka na fidelité. Na kati na eglise totambolaka na elonga. Na kati na eglise tokende liboso bien-aimé. Alléluia. Semeni passé na te yaki na eglise. Alléluia. Tozali kokende mbangu biso nyonso. Nani akokoma nani akotika la bien-aimé. Alléluia. Sarai akendaki mbangu ezanga kondima yango ndako yake Agara botoli ye mwana. Ole Agara botela ye mwana. Maloba ya Sarai bien-aimé. Hallelujah. Maloba ya Sarai. Hallelujah. Ezalaki maloba malamu te. Azoloba na nini? Sarai Agar abotela ngai mwana. Nazotanga ngo bien-aimé na verset 2. Sarai alobi na Abraham. Tala nanu Yawe apesi ngai na apesi bana te. Fanda na mowumbu na ngai tango mususu. Ye akoki kobotela ngai mwana. Bien-aimé. Alléluia. Amen. Donc Agar vraiment amemi zemi na ye banda 9 mois bien-aimé. Agar amemi zemi na ye banda 9 mois. Agar aboti mwana na ye na pasi nyosa bimisi mwana. Soki n'opération. Alléluia. Soki n'opération. Soki kobota ya normal. Alobi kaka ke Sarai mwana ngai Agara nazali komema. Azali pona yo. Bien-aimé bana na Nzambe. Kokabali bala na yo epa ya leki te. Ozobota te na ndako alibala memubali alinga yo bongo. Apesa yo bolingo ya solo. Pona nini olingi kwetufe bolingo na yo. Pona nini olingi sifone bolingo na yo bien-aimé. Tango siko yo zwi leki na yo tie ye na libala. Awa Agar azalaki leki ya Sarai te bien-aimé. Azalaki mwana musala. Lamba na ndako lamba kate. Mwana mubali a servir mwana musala alamba na ndako. Mwana musala asukura basu vetima na yo na mubali. Mwana musala na sima na yango oyebite ke loko nini asalaka. Bana na yo na kata ndako basala misala basala kate. Bana bakoma bafene ya na kata ndako bien-aimé. Nani mutasala kanyoso mwana musala. Mukolo moko libala na yo ekokoma ya mwana musala. Yoko zonga na bifunda na yo na ndaku ya baboti. Pweto zali fene ya bien-aimé. Alléluia. Oza fene ya yango kabili bala. Kombola ndako kombola kate. Bongisa mbetu na yo bien-aimé. O bongisa kambetu te. Chambre na yo mwana musala yeba bakwe nyonso. Peut-être pe Agara pona coucher na Abraham akota ki memi na chambre ya Sarai. Alléluia. Bible zali koloba tango Nzambe apesa ki Abraham promesse azalaki na 100 ans. Atindi angelu na Nzambe na Genèse 17 na verset 17 pona loba na yeke Abraham yo na mwasi na yo Sarai bokobota mwana. Sarai azwaki Isaac bien-aimé. Sarai azwaki Isaac mwana promesse. Ismaël azalaki mwana malédiction. Ismaël azalaki race ya Juda oyo atekaki Jésus Christ. Okutana na nani bien-aimé? Okutana na nani alakisa yo nganga? Okutana na nani apesa yo kisi? Okutana na nani apesa kamabota? Awa Bible zali koloba Ismaël babengi ye mpunda. Ismaël akokoma mpunda ya zamba. Ismaël azali akozala mutu te. Bien-aimé niyama na mutu na ye azala kana makanisi ya bo mutu te. Ndenge pe babengi wa Ismaël. Alobi ke Ismaël akobundisa Israël. Ismaël akobundisa ba tribu nyonso. Ba Filistin bien-aimé. Alléluia. Ba monicien. Ba wuta kaka nekolo ya Ismaël. Alléluia. Ba mizirima. Ba oyo ba bundisa kamukili bien-aimé. Ba oba zalaka na contact na bana na Nzambe te. Mizirima zali ko kende ko gêner. Banda 40 jours. Banda 21 jours bien-aimé. Poete tango akobima na karem. Abanda koboma batu. Koboma bate kozala nde sacrifice pona ba mizirima. Pona bango soki obomi mutunde okokende okozwa bokonzi ya likolo. Alléluia. Angelu ya Nzambe alobaki na Ismaël.
yo zali mpunda oyo okobundisa batu nyonso na mokili pe batu pe bakobundisa yo. Na nsima na yango okokoma lokola kaye, okozala na esika ya kovanda te, okozala mitelangani bien-aimé, okozala mitelangani. Agara yakanisaki azwaki ebonga, nzokanda Agara bien-aimé azwaki na ye eloko moko te. Tala Isaac tango ayaki kobotama. Isaac yenda ayaki kobota Jacob. Jacob oyo babengi tribu ya Israel. Jacob oyo abotaka 12 tribu bien-aimé ya Israel. Awutaki, alléluia, na bantrai ya Abraham, na bantrai ya Isaac. Eske Ismael eloko nini ayelaki biso na mokili ya malamu? Ismael ayelaki biso bitumba bien-aimé. Ismael ayelaki biso minduki. Ismael yeyo amema guerre na mokili mobimba. Lelo Ukraine ezali na guerre. Combien de mois tosali deja na mboka ya Ukraine? Guerre esilaka te bien-aimé. Ezali Ismael, mwana ya Abraham. Ezali na version moko. Ezali koloba bien-aimé, alléluia. Ayebisaki pe Nzambe, Nzambe abatelaka mwana na ye. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Alléluia. Nzambe azali malamu. Nzambe azali bolingo. Nzambe azali Nzambe ya boboto. Hallelujah. Ezana verse moko nazoyeba ngo lisusu te, esika Abraham ayebisaki Nzambe abatelaka. Hallelujah. Abatelaka Ismael. Alobaki na Nzambe abatelaka Ismael epona nini? Pwete Ismael azalaki makila ya Abraham. Mena lipamboli ya Abraham, Ismael atangamaki te. Na desanda ya Abraham, Ismael atangamaki te bien-aimé. Yangwana kolinga kofande sika ya yo mokote. Yo oyo tongaka, yo oyo fingaka, yo oyo bundaka, yo oyo lukaka kimia te. Ozali na libota ya Ismael. Ezali na mabote ebele, bazali na ekolo lokola ba Ismael, balingaka bomoi te, bango balingaka kaka bitumba, bango balingaka kaka kobunda, bango balingaka kaka koswana. Yo oyo lingaka koswana bien-aimé, bima na libota ya Ismael. Yamba Yesu Masiya, puete mokolo moko obika. Kende liboso kozonga simate, puete mwana oya botamaki, mwana oya Gara botaki, abotamaki na volonté ya Sarai, abotamaki na volonté ya Nzambe te. Mais Nzambe comme azali Nzambe na bolingo, esengelaki a protéger Agar, esengelaki a protéger Ismael, ata zalaki bénédiction te epai ya libota ya Israël. Ismael na libota ya Israël bien-aimé azalaki malédiction. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola biso. Zala Isaac bien-aimé obota Jacob, meko zala Ismael te obota bitumba na mokili mobimba. Ton Nzambe bengana yo mukolo moko vande sika ya yo moko. Bien-aimé mabe ya mokili oyo toyebi ke bandi na mukanda ya Genèse. Hallelujah. Kaye tango abomi Abel bien-aimé, tango bazali kotuna ye wapi ndeko na yo Abel, kaye azongisaki réponse nini? Kaye alobaki ngai naza bebisite na ye, ngai natikalaka na ye, ngai nabatelaka ye, ngai nakambaka ye. Alléluia. Bien-aimé, tikala kaka ndenge Nzambe asala yo, ko changer habitude na yo te. Mukolo moko yo ko changer habitude na yo bien-aimé, Nzambe akokutana na yo. Nazotanga na ebandeli na mukanda ya Genèse 4 na verset 9. Yahweh atuni kaye leki na yo Abel azali wapi? Abel azongisi bien-aimé, ye azongisi ayebite na komi mokengeli ya leki na ngai. Tala mukili Eske na komi mokengeli ya leki na ngai? Nzambe alobaki teke ye akokaki kokoma mokengeli ya leki na ye. Nzambe alobaki bongo te. Atunaki ye wapi leki na yo. Me ye apesi réponse, ngana koyi kozala mokengeli ya leki na ngai. Alléluia bien-aimé. Nzambe azali malamu. Nzambe azali bolingo. Nzambe aza bolingo.
awa na 1 Samuel, haleluya, na 1 Samuel 1 verset 6. Nzoka nde mbanda na ye Penina azalaki kotumola ye mingi, po Yawe apesaki ye bana te. Haleluya. Kobota te ezali lisumu te bien-aimé. Yo oyo bota te kolelaka te pambolaka Nzambe. Nakoyebiso sekele moko mama oyo bota te. Mama pe oyo bota. Ngana ye koyebisa yo boye. Mama oyo yo bota. Kobota bana ezali kozwa bokonza likolo te. Na tango boti bana, batela bana na yo bazala pe lipamboli. Ebele babotaka bana bien-aimé batikala maboko pamba. Likolo ya vantar. Likolo ya lofundu. Likolo ya matumboli batikala maboko pamba. Mama yo pe oyo bota nano bana te kozala Penina te. Pardon. Kozala Ana, kozala Sarai te. Tozomona Ana kuna. Eli akanisaki alangwaki masanga. Kaka na mukanda ya 1 Samuel 1. Eli akanisaki Ana langwaki masanga. Nzoka Ana langwaki masanga te. Ana zalaki na pasi na motema ya koluka mwana na kombo ya Samuel. Mwana akoya kozala gouverneur ya Israel. Yango wana bien-aimé soko ozalaka Penina po bota longwa na esika ya Penina koma Ana. Soki ozalaka Agar longwa na esika ya Agar. Bien-aimé, malgré oyo Sara asalaki, Nzambe atikaki yete. Suka nango abotaki mwana abotela biso tribu ya Israel oyo biso totangaka. Na yango bien-aimé, oyo botama nano ya sika te. Zala Isaac, kozala Jacob, kozala Ismael te. Zala Ana, kozala Penina te. Nzambe lola apambola biso na suki awa. Mama na biso Sylvie akoki kopambola Nzambe. Pona Matei. Éternel Dieu tout-puissant, Nzambe na kolongo suka te kolongo tomboli yo Seigneur Dieu de gloire. Pona Matei oyo tosili koyoka na mokolo lelo mokolo. Tolobi merci Seigneur Dieu de gloire po ete moko na mokolo Nzambe ozali kolakisa biso lolenge ya kotambola kuna na Biblia. Tolobi merci Nzambe na bikamwa Seigneur Dieu pona kotalisa biso Seigneur Dieu lolenge bamama mibale oyo batambolaki Sarah pe Agar Seigneur Dieu. Nzambe na nguya tozali koloba merci Seigneur Dieu po yo talisa biso Seigneur Dieu. Oyo ezalaki posa ya moto na gloire à l'Éternel. Posa ya Sarah. Alléluia. Ezalaki posa ya moto, ezalaki posa na hote Nzambe Seigneur. Alléluia Jésus. Et posa ya moto Seigneur Dieu ebendaka toujours bindondo. Alléluia. Ntango Nzambe tozali kotambola na nzela na oyo gloire à l'Éternel, à Saint-Esprit. Alléluia. Ata lipamboli eumeli Seigneur Dieu de gloire. Ata Seigneur Dieu de gloire prophétie eumeli Nzambe lipamboli. Amen. Oyo le bikolo ekokisa. Gloire à Dieu. Seigneur Dieu de gloire. Matéa oyo Nzambe epesi biso mayele Seigneur Dieu. Ete toluka kowela te Seigneur Dieu. Tozelaka mbonga na mokolo. Gloire à toi Saint-Esprit. Nzambe epesaka toujours litonga. Alléluia. Nzambe tika ete kwa kopambola mama magi oyo asile komela biso Seigneur. Matéa Seigneur Dieu de gloire na mokolo lelo Nzambe. Ozongisa mingi esika oyo esiko kima Seigneur Dieu de gloire. Tongisa Seigneur Dieu de gloire na connaissance na la sagesse. Amen. Afin que balasi makolo na ba ayeba kopambola lisusu litonga na yo. Ukama na yo be sangola na yo Seigneur Dieu de gloire. Matéa oyo toyoki kolo tete ya mona misala Seigneur Dieu de gloire. Toyeba pe kopambola yango Seigneur Dieu de gloire na ndeko oyo. Merci Saint-Esprit. Seigneur Dieu afin que biso nyonso topambola. Gloire à l'Éternel. Alléluia. Amen. Gloire à